Double cérémonie, clôture et collation de grades académiques na IST Mbanza-Ngungu. Bilili ya Valérie Lukau. Vendredi 29 octobre 2021, Institut supérieur technique de Mbanza-Ngungu, IST Mbanza-Ngungu na mokuse, oyo ekambamaka na directeur general Alexis Mazwangani na ba collaborateurs na ye basalaki deux grands evenements, clôture de l'annee 2020-2021 mpe collation de grades. Milulu ebandaki na ngonga ya 15 heures, hymne national ebetaki mpo na kotombola mboka. Na sima ya bokoti ya chef ya division unique Samuel Masumu, ye apesaki mot ya circonstance. Les enseignants, que les encadreurs, les parents et eux-mêmes n'ont pas les idées sur le moyen afin que cette année académique qui a été si longue, tortueuse et même impatiente atterrisse en douceur. Institution oyo ezali creer depuis 2010. Ba deputes provinciaux mpe nationaux bazalaki invites. Le directeur general ya institution oyo, Alexis Mazuangani, alekaki na kopesa discours ya IST Mbanza-Ngungu. Dans la création de l'IST de Mbanza-Ngungu en 2010, nous avons effectué 46 voyages de Mbanza-Ngungu à Kinshasa pour solliciter l'agrément, dont 6 pneus endommagés, 2 accidents à mi-chemin, une voiture perdue par accident. Dans notre vie au quotidien, pendant 10 ans, aucun costume neuf acheté. La même voiture pendant plus de 10 ans. Aucun immeuble construit à titre privé. Nous portons les mêmes chaussures et chemises de plus de 10 ans. Tokoyeba ete bakolaki ba gradues mpe ba licencies na ba options differentes.